Voilà, bonjour, na bandeko tout et puis fidèle bato balingaka biso, balingaka Bolokoko officiel. Merci, bo like côté ya rouge wana bo s'abonner. Na juste ko informer bino que il y a un ça ne va pas entre Sila Bisalou et Dinana la douce et Sarah Massiala. Donc bayokanaki que Dinana na Sarah batia Sila poids na chaîne na ye ya SB officiel ekomi mpe na tour ya Dinana. Sila atia ye poids, abengi Dinana mpo batourne na ye di, abengi Sila mpo batourne na ye. Dinana abengi Sila mpo batourne na ye. Sila akateli ye lingala, ayebisi ye ke aza na temps te. Nayebi te, bandeko bozolanda voice oyo, bolandi message na nga, bojuge biso na bacommentaire. Moninga oyo aide pendant longtemps na chaîne na yo, abengisi yo na chaîne na ye et puis opesi ye réponse ke oza na chaîne te. Entre temps ke boyokanaki, Dinana ayokanaki na Sila batia ye poids na SB na ye officiel emata, et puis ere ya kokoma kokoma bafilme na Dinana la douce, Sila akoya kotia ye poids.